Bandeko balandi mpe boyei elamu onte etando ya bwania ya bolamusi bayindo na pongi Vuvamu Television, ntango ya basango ya biso olokota ya Lingala. Tofongola botangi bakasa ya basango ya mokolo mwa lelo mwa ntsona mwa sambo ya sanza ya minei mobu 136, eye na manaka ya bapaya tozwami bongo mokolo ya 18 sanza ya 12 mobu 2024. Mbote mpe boyei elamu mingi ote etando lia bino. Bakasa na biso ya yambo na oyo ezali bongo bofungoli misala ya mpepo Congo eye esalamaki lobi loleki na nzela ya mokonzi ya ekolo Tshisekedi Tshilombo. Ekomi baninga ya ndako ya mosala ya présidence ya République ete Congo démocratique ekamati sika bampepo na yango mpo na bolamusi lisusu Air Congo moye ewa kaka wuta bamibu molai. Lelo boyokani mosalemi elongo na Ethiopian Airline na makoki ya bokaboli mokumba na bozwi mpo na ekolo Congo démocratique ekamati bongo 51 na makoki to mpe 51% ya baaction, mpe Ethiopian Airline makoki 49 to mpe 49%. Bapepo ibale ye ya sika, Boeing 737 kino 800, ekosuka na mibembo na baengumba lokola Lubumbashi, Goma, Kisangani, Kolwezi, Kalemi mpe Mbujimai. Mpo na ngambo ya baninga ya actualité.cd, bango bamokembeli koloba ete bokumbisami to mpe bokobi ya bapepo eye ekopesa balabala ya botomboli bongo misala mpe kozongisa mabota moye ebungisaka elikya ntango molai ya Air Congo na bozongi bongo na balabala ya botombwami mpe ya bozalisi bongo elamu ya bomoi mpo na ntina ya lobi. Kasi motuna etunami: Congo Airways ekei wapi? Tosengeli koyeba ete ekolo Congo démocratique amouti bongo kofunda société Apple iPhone na boboso ya ekolo France mpe Belgique, ekomi RFI.fr, mpona bokamati mabele matalo ya ekolo Congo démocratique na lolenge ebe na nzela ya makila mpe ya bobomisi bongo bato oyo ngambo ya Est, na ntango eye bana ekolo bakozanga atako makoki ya kimia mpe botongi bomoi na lolenge esengeli. Lobi loleki, ndako ya balobeli ya bayimboka to Assemblée nationale ekangaki bongo bikuke lie yango, ekamati mokano ya kopesa lisungi mpe na maboko mpo na bana mboka bayebaki bongo bitumba na biteni iso ya ekolo Congo démocratique. Ekomi Radio Okapi.net ete na bosokisi misala, Kamerhe asengi bongo na balobeli na ntina ya bokeli mpe boti na lombango onte ya mosala mokano lina ya kosunga mpe kopesa maboko na bayebanso bakamatami bongo na epasi mpe na nkokoso onte ya bazamba na bokimi bongo etumba ya batomboki ya M23 elongo na Rwanda oyo bakondongwanaka oboso ya FARDC na eteni ya Est mpe biteni nyonso ya Congo démocratique. Lisanga ya banengwa mpo na kimia mpe bobateli esengi bongo na kubu ya ekolo Tshisekedi Tshilombo mpe na Kagame balakisa na mokili bomoto na bozongi bongo na mesa moko mpo na ntina ya kokoba bongo masolo na litompa ya bopesi mpe bozongisi kimia na monialo ya ekolo Congo démocratique. Ekomi bongo Info 24 ete etumba eye ebengani ebele ya mabota, bokimi mpe bobungisi milimo mike ya bana Congo démocratique. Tobelema na basango ya molongo mpo na koyebisa na bayi France 24, bango batalisi ete mokambi ya lisanga ya baye bakamati mpifo oyo ekolo Syrie, Ahmed Al Kara, akololendisa na bayi communauté internationale na bosengi bolongoli bitumbu iso oboso ya ekolo Syrie na ntina ya bopesi nzela na botongi mpe bopesi bomoi ya sika mpo na lobi elamu na bango mpe bikolo eye ezwami nzinganzinga. Oyo ngambo ya Ukraine, bango bakokembelaka bongo bozongi na mokili ya molimo ya mokonzi ya mapinga ya ekolo Russie, Igor Kirilov, motambwisi ya mapinga ya bokasi na mambi matali bongo mandoki, bibundeli chimique mpe biologique, eye akamataki likama wuta mokolo mwa lobi loleki oyo engumba ya Moscou. Motuna etunami na ekolo nini Bashar el Assad, mokonzi mobimi ya Syrie, abombi bongo misolo ya libota lya ye na Dubai to mpe na Russie, pamba te na mobu 2016 mpe 19, misolo koleka 250 ya bamilioni ya misolo ya Amerika emotindamaki bongo na ekolo Russie mpo na kosenga lisungi ya mapinga, ekomi bayi France 24. Tosukisa basango na biso na oyo etali bongo lisano ya moto mpe mobeti ndembo ya Afrika mpo na mobu 2024, ekomi RFI.fr ete Ademola Lookman, mobeti ndembo ya ekolo Nigerie, nde akamati keni ya lokumu lina, azwami na molandi te wuta lisano ya bosangisi bikolo ya Afrika mpo na keni to mpe CAN kino boleki nkeni ya Eropa. Awa nde tosukisi basango ye elingelamaki mpo na ntina ya mokolo mwa lelo. Totombeli na banso bokobi elamu ya manaka elongo na etando ya bolamusi bayindo na pongi, etando ya bwania Vuvamu Television. Basango elengelamaki mpe epesanaki bongo na Noko Molopwe na bonongi ya DG Bokiti Boto mpe na bobongisi bolengeli mbongo na ngambo ya Kumbungala. Totikali bongo malamu mingi mpo tokutani mbala ya nsima. Mokolo ezala bongo elamu nso na elamu onte mabota na biso baso.